Yebisa Nzambe. Nathan oya muke tikali. Pona koyoka mwa exhortation oyo. Nathan oya muke tikali. Yesu soki osalite. Papa, nayoka yo Yesu nayoka yo Yahweh nayoka yo Yesu nayoka yo Yahweh nayoka yo mawa na yo Yesu mawa na yo Yahweh mawa na yo nasimba yo Yesu nasimba yo Yahweh nasimba yo mimonisa Yesu mimonisa Yahweh mimonisa ndeko betela Yesu wana maboko makasi na milolo pousser ba cri de joie parce que ojenaki pamba te na pokwa ya lelo Zambo ya pesi biso elonga tokumisi moto awa te tokumisi baboti na biso te bakamarade na biso te bakonaissance na biso te me kasi mokonzi moko oyo afandi na kiti ya bokonzi kasi mokonzi moko oyo babundisa ye uta bobebe uta bomwana wa Herode aluki amoni te wa Herode ameki asimbi te mokonzi wana na ngomba Golgota babeti ye sete likonga na mopanzi Yesu akolela me miso etangi mokonzi wana o babengi ye l'étoile brillante du matin babengi ye le sepe les rejetons de David le juste la terre le source de vie. Oh, il s'appelle Jésus, le prince de la paix, le roi des rois, le bon berger, Panzanjila, Ibanga Natalo, Mungu ni mwema. Oh, Yende Nzambe, tika enda kumisama, so na pokwa lelo, na kombo na Yesu Mesia, Yahweh na kombo na Yesu, Papa, nayebi koteya te, nayebi koenseigner te, nayebi kosakola te, nayebi kotanga Bible o te Yesu. Mais liboso pepe na yo, liboso ba umbu na yo, liboso ba sali na yo. Naza sage te koleka bango, naza maele te koleka bango, naza pete na niveau moko extra koleka bango, mais kasi na senge pa na yo, lokola nga un simple instrument Yesu, kota na nzoto oyo, yo nde travailler, po pesa moko na moko, bilei oyo ebongeli moko na bisika o Yesu. Papa ngana kita, yo tombwama. Papa ngana na sima, yo za liboso. Simba moko na moko, loba kati na esika oyo. Olobiete, au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu. Maloba wana pokwa lelo, yangonde ekonza, yangonde ezalisama. Seigneur, manifeste-toi, Seigneur. Na seigneur te double ponction na pokwa lelo, yangonde salma na bisika o Seigneur. Na kombo na Yesu Mesia, Yahweh soit possession, reina bisika oyo, posa Nzambe, yangonde lobi susu. Merci Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Ndeko na ngai yebisa ndeko na yo voisin na yo collègue lokola na mosala Nzambe yebisa shalom, soyez le bienvenu na service à lelo. Papa karibu sana. Yeah, my brother, you are welcome. Papa shalom. Ba mama na ngai shalom. Yeah. Shalom deko. Papa shalom. Yes.
Shalom ezoyebisa biso bwe. Kimia na nzambe kati na biso. C'est la paix. C'est la paix. Parce que na sentir nazala bandeko na nga na bisika oyo. Oyo nde famille na ngai. Oyo nde libota na ngai. Oyo akuna bayebi nga bien te mais bino boyebi nga en esprit, na physique et puis na matériel. Mais bon kuna baza limité, bayebi nga ka na physique, pe na matériel. Tala avantage à boye. Kozale pas Yesu. Arbre ya solo, arbre de vie. Moto asimba yok sa marasonité. Zama pambolo ya mingi. Pour la présence na poko lelo. Apambolo vraiment. Sans plus tarder, avant ça lelo konyoso, totanga makomi na nzambe. Avant de faire la présentation, totanga na makomi na nzambe liboso. Poyende azali le premier na bisika oyo. Toketanga na mokanda Jérémie, le chapitre 7, le verset 23. Toketanga Jérémie, le chapitre 7, le verset 23. Jérémie, le chapitre 7, le verset 23. To honorer malobana nzambe. Bible ebisi biso bwe natangi na kombo na Yesu Masia. Amen. Mais voici l'ordre que je leur donné. Écoutez ma voix, et je serai votre Dieu. Et vous serez mon peuple. Marchez dans toutes les voies que je vous prescris, afin que vous soyez heureux. La parole de Dieu. Tobeteli yango maboko makasi na milolo. Tovandi na kombo na Yesu. Libota na nzambe, nzambe apambola bino. Sina oboye na kati na bisika oyo. Botali aspect physique na ngai te. Botali identité na ngai te. Mais botali kombo moko esangisi biso na bisika oyo. Yango nde obelemi na pokwa lelo. Nzambe wana lolenge boye awa. Ayokisa bino soni te. Afuta bino ya mingi. Po moto yaka pa na ye. Azongaka lolenga yaki te. Aza na kondima wana. Ngai pe na yo moto yebi ngai te. Kombo na ngai un simple frère, un simple instrument de Dieu. Moto moko donc obat bataka tata kutu te na nzela. Nde moto nzamba poni. Atelema na misu na bino. Po apesa bino maloba pokwa lelo. Kombo na ngai le frère Paul. Un simple frère. Amen, amen. Mais kasi na pokwa lelo. Soki na telemi awa. Na ye kopesa bino te. Ba pensée na ngai. Na ye kobetela bino te. Histoire na ngai. Mais na ye kopresente bino. Kombo ya mutu moko. Kombo ya mutu moko. Kombo wana. Tango abota maka na mokili oyo. Mwana bebe. Azua diversaire tata mobimba. Tata lukisi ye. Ba mange balobi. Toye ko gumba mela. Toye ko se prosterner. Étoile moko monene. Zambe moko monene. Balobi wana zali roi te. Wana zali roi te. Mais kasi azali roi des rois. Ndeko na pokwa lelo. Nazo présenter au kombo ya Mahomet te. Nazo présenter au kombo ya Bouddha te. Nazo présenter au kombo ya Kimbangu te. Nazo présenter au kombo ya moto moko songolo pakala te. Mais nazo présenter yo moto oyo asala batu nyonso ba o balekana oyo bazape lelo. Moto wana babengaka ye. Moto wana babengaka ye les lions. Les lions. Les lions. Les lions. Ah! Hey! Yes! Les lions de la tribu de Juda. Moto wana oyo bato mingi bazomeka misuba mirawa matalikolo bakoma dans l'espace bakoyi bapanzani. Moto wana oyo asala likolo oyo asala mabele oyo asala mbisi. Le comparable Dieu. Le comparable Dieu. Le comparable Dieu. Mon côté aza lokola ye. Moto wana alukana ne ba PTT, alukana ne ba grade te. Ayaki na mokili oyo
amisali moto pamba ase servir ye moko andimi komema mikumba oyo ya ye te andimi kosimba masumu oyo ezalaki ya ye te mpo na kofuta pako yanga na yo kasi moto wana pokwa lelo oyo azosimba moko na pokwa lelo oyo azofongola oyo azomatisa niveau ya vie spirituelle na yo oyo azobongola même manière no akoloba oyo azofongola même langage prophétique oyo azochange. Merci, thank you Father. Merci mon Dieu, merci mon Dieu, merci mon Dieu. Na obeto lisolo ya deux portions na pokwa lelo na bisiko te matambe na yo Zambe wana aza na capacité ya koaugmenter ya komatisa na bisiko kweyaki na kotombola na bisiko lembaki. Zambe wana oyo apesaki Élysée double portion makambo oyo Eli asalaki ya asali yango fois 2. Le Dieu des prophètes. Epa na ye nayebi kombo impossibilité te nayebi impossibilité te nazo motive o na pokwa lelo Zambe oyo aponaki yo oyo bandoki wana mike babanda kotiela o mitambu uta botama na yo bokoli na yo kino ntango oyo baomona teke bazolekisa salaire mpo ozokufa na yo te mpo ozokweya na yo te parceke obatami parceke osimbami na moto oyo soki okangi na loboko ata monguna atelemi aye na gauche aye na droite bakuta yo te. Tu es caché obombami alobi bakotelema 1000 mopanzi na ngai 10 000 na droite na ngai me bango nyonso bakokweya. Il est Dieu. Il est Dieu. Il est Dieu. Pourquoi lelo? Eza pourquoi nous eza prophétique. Pour eza mokolo na yango. Eza mokolo na yango. Soki nzamba sali o grâce ya kofongola misu. Omona o Elisa monaki. Abi je suis seul. Nzamba talisie. Tu n'es pas seul. Tala autour de toi. Tu es entouré des anges. Tu es entouré des anges. Tala bazo beta ba flèche na tango oyo. Mais so ko ya awa te. Pour ça ni le sens effet. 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 Merci. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Maman ozo lukani na Bible. Pona lipeka na yo. Pona lipeka na yo. Na mona sinya mafuta. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Thank you my Father. Merci Jésus. Merci Jésus. Botuna na mituna. Bokutana wapi? Bomona na wapi? Bokutana na bisikani. Bokutana ka kala. Avant comment la banzoto ko. Alléluia. Alléluia. Tenzamba za kitoko. Zamba za kitoko. Zamba za kitoko. Ozokoma? Ah te. Ozokoma. Ozokoma. Pourquoi lelo? Pourquoi lelo? Papa, Zamba yebi yo papa. Ozoko mikanga pamba. Ozo mikanga pona nini? Ozo bata mapona nini? Ba yebi identité na yo bata mapona nini? Ozo bata mapona nini? Ozo opportunité te ya kobota mwana mokonzi. Ozo opportunité te ya kokola na famille ya mbongo. Mais Nzamba pesa opportunité ya kobota na Yesu Kristo. Oyo aza mokonzi ya bakonzi. Oyo aza le roi des rois. Oyo atondi na nyonso. Merci Jésus. Thank you Jésus. Napokwa lelo mapa na maboko ya batu le pain na yebite soki ozomona ngo yebite batangi na komba man. Yes thank you la man cachée. Nzamba azokitisa oyo bayebisi yo ezalaki na pensé na ye te. Nzambe nde alobi na yo omilelisa te omitungisama te azosongisa ata batrompe ekatanaki. Mama okozwa bana lokola mbula.
Zambé. Après ça, il est à pourquoi le Zambé. Namokola samedi. Demandez Kolobela. Écoutez la voix de Dieu. Des alliés qui t'aiment le son. Namokola lelo. Nous allons continuer même verset. Nalobela qui sur la voix de Dieu. Nalobela qui voit les anines, voit Nzambe zanini. Nalobela qui zali ordre. Tant Nzamba zoloba, azopé sa ordre. La voix de Dieu est un signe à ordre. Est un signe à commandement. Est un signe à parole. Est un signe à mibeko. Est un signe à ordonnance. Est un signe à précepte. Amen, amen. Amen. C'est ça la voix de Dieu. Naloba qui était un prophète à Zanani. Naloba qui un prophète à Samoto Oyo, à Zaku annoncer des choses à venir. Azolo bela makambo ezoya lobi to ngesa masikoyo. Yende ba bengi un prophète. Naloba qui était na mokanda Ézéchiel 2, un prophète à Zanani, azali sentinelle. Oyo Nzambe atie na poste pona tala ka ba brebi na ye. Siko yo lokola sentinelle na mabele o na Namibie. Pourquoi on abandonné poste na yo? Mingi ba komi koyoka soni. Atali pete ya moto, atali grade ya moto na lobate. Namba bisi loba a, ake kuna lobi b. Atelo nya moto abangi. Ça sentinelle olenge nini? Osala abandon de poste. Sentinelle olenge nini? Ayebisi Ezekiel nazo tinda yo et pas bato bayo karangate. Ayebi kana mboka oyo, il y a des ingrédients essentiels dans l'évangile. Ayebi yango. Atindi yo na kati ya balu, mais ayebi ke ba simba yo te parce que azana yo. Tolobaki ete ta mission ici eza nini? Ayebisi Ezekiel bakoyeba, bakosentir kasi na kati na bango il y a un prophète. Dans ce temps, Dieu parle avec tout le monde. Mais il y a des gens où on a sentinelle. Dans ce temps, on voit qu'on a Joël. Je répandrai mon esprit à vos fils, à vos filles. Ils prophétiseront. Donc tout le monde a un droit koyoka Nzambe, amon na ndoto, ozo songe vision, mais ezana ba sentinelle. Bato batika la na poste. Nazo be journalier. Nazo be la engagé. Un engagé de Dieu, pas des journaliers. Un engagé de Dieu, pas des journaliers. Bango bayaka na tongo ba poko babimba mais yo otika la ka wana. Moyebima ozawana. Butwe kota ozawana na pokwa lelo Zamba zana posa na ngana tozonga na chemin yanga zolo ba ete na continuité ya message ya lelo tout tambo na kati ya voix na enyoso na kati ya voix neza nini tika na bisolo komoko na moni Mose liboso ya Marina Aaron batali ye olobi azwi susu mwasi oyo éthiopienne yakanisi nini ka Nzambe alobelaka ye basali bagrodo me bazobosana ntango Nzambe atiaki yo mafuta moto azalaki te avant yo miyeba ye ayebaki yo avant yo mipona ye aponaki yo yango tolobaka bamata bakita bakolonga mafuta eza na motuna Yesu baza na pouvoir ya koétouffe yango mais ya kolongola eza te. Papa baza na bakoki ya kolimite yo mais ya kolongola na bisika oyo bakoka te baefase yo bakoka te ti okomona bilaka na Nzambe bakoka te. Nzambe ayebisi Mose benga Marina Aaron yaka na bango mata na bango bakei kuna ntango bakomi alobi nayebi ete na kati na bino bokozala na mosakoli mpona alobelaka na ndoto na vision na songe. Maintenant Moïse est différent. Je parle à lui bouche à bouche. Tala
bango bamonaka na ndoto bazwaka na vision mais yo nzambe alobelaka o bouche à bouche l'oreille à l'oreille alobelaka journalier awa te baengagé awa eza baengagé baresponsable bato bamema mikumba ndeko nzambe apambola yo nzambe apambola yo nzambe apambola yo tozopesa image ya Jacob tozokoma Israël image opesa yango wana avandi ntongo mobimba ntina butu amona eloko te me atali na poko moto moko azolekana azokenda biko moto nde avanda na mokili oyo te auti wapi pite te so natiki moto naoka te lipamboli nde sini osali na bisika nzete wana okangi ya lipamboli osimi na loboko na yo nzambe ayebisi Mose alobi na ye boye yebisa bango nga nde napona yo nga nde nayeba yo bango baza banani mpo badenigre yo baza banani mpo bafinga yo ndumba bafinga yo moyibi moto ya pona yo nde ayebi etat d'âme na yo lorsque moto otambola na voie ya nzambe eza nini eza moto otambola na kati ya commandement azotosa la parole de Dieu. Lorsque dans Jean 14 Christ azoloba gardez ma parole, gardez mes commandements. Donc c'est l'accomplissement obanda koyebisa Mose et kolata nzoto na arrivé à Christ. Alors dit gardez ma parole. Alobaki maloba moto mosusu te alobaki yaye ya Yesu Kristo. Ndeko na nga botambola ndenge ndeko na ngai mitala malamu tozana bisika oyo nzambe azopesa ba interdit mosusu okende bisika wana te okota bisika wana te mais tellement tali miso bato okeka soki na kete bakolo ozo préférer obéir bato mais o désobéir nzambe nde via bisika oyo deko yo te muto misalaka yoka malamu yo te muto misalaka fonction oza nango mafuta oza nango moto travaillaka yango c'est le Saint-Esprit ce n'est pas vous nzambe ayebisi yo vanda Eli akimi me akimaki te akenda koluka ndenge nyonso stratégie mais na miso bato akimi ntango afandi nzambe aye kovisite atuni osaninya babite na batani mpona tikali kanga moko osali nini mpona tikali kanga moko mama na mboka oyo eza na bavrai homme de Dieu baservante de Dieu oyo bavandi na bandako baza kobanga oyo namoni ete nzambe azoloba bato bazomona ke ndoki aleki Yesu na makasi nganga aleki Yesu na makasi tala problème tala makambo les prophétesses baza na mboka oyo les prophètes bakomi kopense ke bato bazomona wana bamarabu bato wana misala molili baza plus fort ke nzambe na bango nous on n'a pas peur bango nde fo bakimaka biso Christ atali moto wana asimbi ekutu te badame balobi nini oyo ezali entre biso na yo Christ alobi ni a touché moto wana te présence ya pamba opesaka parfait nini liboso banguna na yo oui mafuta ezali na boyi te mais est ezopesa parfait ezopesa tsunga nde likambo eza wana soki bazokima yo bakima nzoto te bakima eloko eza kati na yo oyo comprendre te bazokima eloko eza kati na yo bakima yo te ya physique po bayebi ke ozotambola malamu na nzambe na yo bango bakoti bikotakota na yo otikali constat olobi mbula ebeta moi ebima mopepe ya nga na simbi ye makasi na tika te
na otika te, ata luwa bimi, ata ursa ye, nga na otika te, ata nyoka tele mina vene na ye, nga na olenga te, na kanga mina ye, na kolongwa te, na simbi ye, na kotika ye te, parce que yenda zali nyoka motanko. Nyoko amela ba nyoka nyoso. Ozopesa pape songa nini bisika ovandaka ndeko na ngai oprofetize te ozaka prophète. Ozaka prophète. Mbose bango bamoni ke mosa tengamaki mais na miso na Nzambe c'est la volonté de Dieu. Ozo vivre na mboka oyo makambo ozoleka nango eza voix Nzambe ezotambusa bongo. Eza voix ya moto te, c'est la voix de Dieu. Nde a permettre okuta na ba réalité oyo. Nde a permettre oza dénigrer na façon oyo. Bapesa wana kombo. Bapesa wana sujet. Oyo kutu yebi te. Oyo kela ngo soni te. Zamba yebi. Parce que enda pona yo. Parce que enda benga yo. Ayebi se lenge wana. Alobi nga na poni yo, na établir yo prophète des nations. Elenge ayebisi obi nayebi koloba te kutu na mokutu nayokaka soni na miso ya bato me tika nayebisa yo ntango Nzambe aponaki yo atalaki niveau intellectuel na yo te, atalaki aspect physique na yo te, atalaki bomengo oza nango te, atalaki titre na yo te, mais atalaki mafuta oyo semence oyo atiaki kate na yo po ekende awa te, etambola kuna te, ebimba pe ekende monde entier mobimba. Tu ne seras jamais limité. Jamais. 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 Nazokata ba condamnation wana tika kota mamba vina yo nakoti makamba vina nkosi ko tala singa oyo linge kango na bisika oyo o passer tano a pour rien o bomaka don wana pamba boye ta nazokata singa wana pona pokwa lelo okende okoma na pays oyo promesse na bongusaki pona yo. Yes. Oza condamné te on est biloko miki. Et ça, biloko amitié. Ya minene, les a réservé. Samuel a dit Saoul, biloko bungi saki, et zala qui retrouvé dans 3 jours. 3 jours à mon abisika oy. Abisika oy. 3 jours au bungi saki wana. 3e jour de yango. Biloko wana, ezanini. Bana, ezanini. Ministère, ezanini. Mosala, ezanini. Voyage, ezanini. Élévation. Alors, bi o bozo mona minene na misu na bino. Et pas nangeza biloko ha. Alléluia. Nazo motiver yo. Nazo motiver au téléma. Nazo motiver au téléma. Lorsque tango Élisée azolanda Eli abandai ko tambola na voix ya Nzambe akangamaki na Eli amonaki lokola nzela ya bomoi asimbaki na loboko Eli ayebisi abina oke na Jéricho habite na keka na yo kopana okabolanga na yo na tika te. Lorsque moto atambola na voix ya Nzambe ata mopepeye ata mbonge ye yo continue kotambola kaka. Parce que Elisa yebaki te na mokolo elanga kende Jéricho nde mokolo Nzambe alingi enlever. Il y avait les fils de prophètes babimi babisi ndeko maître na yo lelo Nzambe ozwaye obina yebi. C'est pour cela l'esprit des prophètes est soumis aux prophètes. Ozomona abalobi kuna kotope balangage différent et loko yango nde inyo bana Nzambe o basangani na kombo na Yesu na kombo ya mutu te na kombo na Yesu moto ayebi lisumu te asala pe lisumu te akufi asekwa kuta avasekwa mabele ekoki te ko retenir ye mabele koki te mabele déclaré esandi ebengani ye babi place ino eza awa te. Thank you Father. Yes. Abele zoloba tala matambe na ona mboka oyo oyebi impact oyo ezosala
makolo na yo na mboka oyo oyebi impact oyo ezosala bisika otambolaka bisika okendaka osemaka panique lorsque les 4 éléphants ntango bazopusana makolo ya pamba ezokende kuna na kamba na kamba banguna bazoyoka babruit ya bashar ntango ozobima awa ozozonga ndaku tika nayebisa yo banguna wana bakotala na misu te banguna wana bakosimba yo te meme ndako na yo meme bana na yo meme dossier na yo po bazoyoka makelele ya bashar ya armée céleste eza s'approcher tala panique ozomona panique tala panique bazolenga tala panique bazolenga otala effectif ote todegrase loka makasi na bisika oyo ese me panique kuna tika nayebisa yo bazobongiselo ya problème masika kobima awa bosande sujet bazobongola sujet Merci Jésus. Lorsque na point Mose tango atelemaki azalaki na justification te po bato bazalaki na preuve lorsque bisika bato balimite yo Yesu azotelema azobima azopasola mer rouge ata nzela ya likolo akolekisa lokola Eli ata na nzela ya mai akotambwisa lokola Jonas ata na nzela mokili akokweyisa Jericho po alekisa yo okende okoma osimba olobaki mpo na yo. C'est pour cela tambola na voix na Nzambe, tambola na voix na ye. Makambo no mingi ezo compliqué. Pourquoi? Parce que ozokoka te ko respecter ko tambola na voix ya Nzambe. Appel ozozela, contact ozozela, ezosenga na yo o respecter o tambola dans la voix de Dieu. Et tant que nous sommes là, serviteurs, servantes, obéis plus à Dieu qu'aux hommes. Ce que Dieu dit, ne change pas, ne retranche pas, n'ajoute pas. Dis ce qu'elle te dit de dire. Amen. Les lois on a 4 prophètes. Tozomona mingi la père ekoti mingi. Tokomi koluka ko sepelisa bana na Nzambe. Zamba tindio yebisa etika kisi. Yo comme vous na papa. Dieu va te bénir. Zamba gaza pour élever. Et où tu appi? Yango zomona lelo oyo. Baso benga mingi ba aventurier. Pourquoi? À cause de la désobéissance. Alors, bien, on a 1 Samuel 15. Vaut mieux l'obéissance que le sacrifice. Tozonga na voix na Nzambe. Tozonga vraiment na voix na ye. Pour Nzamba pesa ki biso mission, biso no na bisika oyo. Musu pona ko intercéder. Musu pona ko lendisa mutu. Musu pona ko simba moto atelema. Mais ou abandonner œuvre wana. Nzamba osimba motema mama oya. Mama oya Nzamba osimba motema na ye. Nzamba osimba ye. Azo bato bi nasala mosale oni. Napesa yini. Natambola ki pe voye. Azaki na programme te. Nayebaki pete. Mama, on est à inquiétude. C'était qui sont Évitez. Saint-Esprit a songi. Dikambele karaté panay. Sans qu'il a révélé. Zamba sala kiloko mon côté même ata ioy sans avoir à ebisa ba wumbu na ye. A prévenir à liboso avant action koma. Nyonso ezokoma na monde oyo. Na bi ke yonanga tozwaka ba signe na bilembo. Tozwaka bilembo na ba signe. Pona ta otoleka nango. Pona pandémie même oyo. Tozwaka bilembo na ba signe.
mais bato mingi bapietinaka yalongwa alobaka mingi mokolo wana bakoya koluka yo oza te deja okenda. La voix de Dieu, c'est le commandement de Dieu. Les hommes ont demeuré, na ma commune en Nzambe, azo mettre en voie pratique. Na bisika ya moni akwei, Nzambe azo défendre ye. Moïse, na misu ya bato, bato qui est moins sérieux. Mais Nzambe alobi boza banani, po bo juger ye, po bo sambisa ye. Lorsque plus loin, ton moniteur va vous sabi soboé. Alors dit que ce n'est pas vous qui rendra témoignage, mais c'est l'Esprit de Dieu qui rend témoignage que Christ il a été parmi nous. Robert a tout le ponani. Hein? Robert a tout le ponani. Ni buka. Zamba sanini. Moto mi bisaraboy. Ngayeyo. Mosanya Nzambe. Ngayeyo. Apôtre. Ngayeyo. Prophète, prophétesse, ngayeyo, évangéliste, ngayeyo, pasteur, ngayeyo, docteur. Batu wana mingi komona. Bazana ba problème moko. Atana kimi azwa lisuste. Mi bomba. Christ azoloba. Bo pesa bilei na temps convenable. Amen. Yes. Amen. Yo pe bima na temps. Il y avait plus de 3000 et quelques, 7000 kuna prophètes. Oh, babata maki, bafu kemela kinzambe ya balite. Mais Elia kanisa tikali yemoko. Zela tana yo. Zela tana yo. Au précipité. Où est la té? Ata baye baye koluka yo apesi invitation. Son nzamba touché ote maman. Au kendete. Des fois au kende, faut mon relation. Vous ebani, vous oba monoko moko. Na salaka na kindi mozo désobéir makasi zonga na nzela na boya na nzela soko le bikendo ki sala osala. C'est pour cela likolo ya Elina Élisée tango eza tango na kati ya persévérance dans la loi, dans le voie de Dieu. Tomoni ete na suite ya persévérance na ye na komi kitisa na kozela kino tango oyo Zamba ko benga ye kwa pesa ye mosala ayi sie maître ozo kende otika nga kaka boye eli atuni ye olingo senga ngani olingi na pesa nini senga nga oyo olingi abi demande-moi toute chose que tu veux. Les ateliers. Abi na osenga na ngambongo te. Na osenga na ngabilamba te. Na osenga na ngati olipa. Mais na senga ka double portion. Lorsque na mokanda Jean 14, Christ a eu son disciple boué. Alobi boko sala mingi koleka onga na salaki. Mais tala lelo oyo. Lelo ka minene wana. Vous ferez de grandes choses plus que moi votre Dieu. Tout pas tout sala yango. Pascal Nzambe to sala yango. Ça n'a pas de ministère. Attends avec la femme. Non, non, mon ati. Non, non, mon ati. Attends qu'on ait pamba. Non, non, bon été pour les tambours. Azo makolo. Non, non, pour la nini. Parce que ba serviteur est belé. Ba tomingi. Ba tiki voix ya Nzambe. Ba keko luka Bouddha. Ba keko luka Mahomet. Ba keko luka Kimbangu. Bakako Lucas soit dit ça, ceux qui DS morabwe, ceux qui moto morabwe, wa zanga kombo msuba ke Abraham. Abengi Nzambi. Tala niveau. Tala niveau. Lorsque le baki na biso boye, ainsi que tout genou va se fléchir et toute langue va confesser kombo ya Bouddha te, kombo ya Mahomet te, kombo ya Kimbangu te, kombo ya Branham te. Mais comme Jésus-Christ. Alors, dans Matthieu 28, car tout le pouvoir m'a été donné. En soi, qu'un pouvoir nyonso, et c'est pas naïe. Moïse, azalaki serviteur. Élie, azalaki serviteur. Jonas, azalaki serviteur. Bazalaki instrument naïe. Aïbisi Ezekiel, natindi ba serviteur nange belé, mais kasi, bato sati. Fonga mwana sanini.
Yemo kwa za commencement œuvre na ye. Yemo kwa za suka œuvre na ye. Ana moto mosusu kwa cheve. Yemo kwa sala nyonso. C'est pour cela à la croix, à livrer nyonso publiquement. Na misala molili. Na bondoki abimisi yango boye olele. Yango somo lelo oyo, somo sala nzamba tali mutu na miso. Kwa za mutu misala mabe. Kwa za normalité. Pour Christ asala ki musala wana, apesa ki biso pouvoir wana. Otomona Jérémie 33 le verset 3, invoque-moi. Bandeko, tozonga na voix nzambe. Tozana ba promesse ebele. Non tomoni ata moko oyo te. Totambola na voix na nzambe ata na mboka oyo. Atozangi biloko ndeko. Bungisa nyonso. Mais obungisa identité ya Yesu Kristo te kati na yo. Alléluia. Oteka Yesu te likola kozanga. Oteka Yesu te likola voyage. Oteka Yesu te likola etonga, likola ndaku, likola mwasi, likola bana. Oteka Yesu te azali ziba na bomoi. Yende source. Tala. Yesu abangisa nga ye. Mama, azana boulangerie moko munene kuna likolo. Oye salanga somo. Pendant 40 ans, azole sa peuple. Biloko esila te. Na libanga kokauka. Esi moto beta ko. Motabeti ma ebimi. Ayo confirmer yango. Alobi venez à moi. Vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Ayo bisi bango. Soki ozana soif, yake pa na ngai. Jésus. J'aime cet homme-là. Cet homme-là, j'aime. J'aime Christ. Il m'a épaté tellement. Il m'a épaté tellement. Il m'a vraiment épaté. Il m'a épaté. Amen, amen. Sala bisika onde kodangai. Lelo oyo tala biso basanya nzambe. Tozo kende kolongwa na volonté de Dieu. Tozo sala la volonté des hommes. Lorsque la volonté de Dieu, c'est toujours dans la parole de Dieu. Parce que moto imaloba nzambe eteza pasi. Pour attendre la volonté de nzambe. Il faut d'abord connaître la parole de Dieu pour attendre dans la volonté de Dieu. C'est difficile mon amutu anzamba saka mukano na yo sala mondeni. Soki obanga gaeti. Soki tosa gaeti. Il faut y maloba na nzambe pour attendre la volonté na yo. Yango yebisi Ezekiel, yebisa bango. Bakomi kolongola mapenzi na ngai, mokano na ngai, bakomi kotia ba volonté na bango koloba ete ngam nazotinda bango. Nana tindi mutu te. Nana tinda ki okuna. Muta tindi yo te vanda. Tikana yebisa yo. Zambe na Abraham, Zambe na Isaac, Zambe na Israël. Oya asalaki double fonction. Oya apesaki Élysée. Niveau mibale koleka maître na ye. Zambe wana pokwa lelo. Azo sala ete. Azo matisa. Niveau vie spirituelle na yo. Azo fongola. Même voyage na yo. Azo fongola. Même élévation na yo. Azo matisa. Même bisco zalaki plus bas. Alors comme ils sont plus haut. Pour azanzamba hauteur. Azanzamba dimension. Azanzamba biloko mikete. Yango na pokwa lelo. Bato nyonso o basela kyo makita. Babongisaki basaki mabulu. Polo kota okufa. Na pokwa lelo. Ekomi ni le sans effet. Zambe wana solo baboye. Ata mo pepeye. Ata bato eningani. Pierre alobi yeso za wapi. Yeso alamuki. Alobi tais-toi. Mbonge tosi. Yango na pokwa lelo. Banguna wana. O ba otelo makelele. O ba so déranger yo. Christ a si bango. Tais-toi. C'est pour cela. Ce soir tu es libéré. Tu es libéré. Tu es béni. Tu es riche. Zamba salon kitoko. Zamba salon mabete. Se contempler na on zamba pesi. Tika ko se mesurer na on zamba pesi baninga. Sala oyayo. Zamba au sala au grand. Que Dieu bénisse sa parole. Na kombo na Yesu Messia.